Tala nga mosala oyo yango na ata mosala te ezomonana te, mais nazoliaka mbongo, nasala babi na kike. Boulot de yango oyo totiaka mbongo. Biso baboulot na biso. Meka tala yango, keba keba kuna yango nga abeta bato bakata. Tiens, moko boye. Fonctionnaire oyo. Elongwa. Ozobanga, tala eloko yo, nabonga yo, nabonga. Na patron napesa bino bonjour, bomoya. Tika nanu totuna likambo toyeli ko. Boni boye ko? Batinshanga mpwani. Papa, koto oyo tokoko yeba kote baconditionnere bazalaka te. Bacommissionnaire. Toshomba lupangu, toana mbongo. Ah, yo makambo yare boye neti moto aza koleka libumu. Toshomba lupangu. Mobe lupangu. Mbongo eza batinango na poto, euta poto, lupangu yango wana. Bozoma lupango, lupango bona mbongo bona bino bolo lupango ya bo lupango wana obe baoteka. Lupango wana, lupango pene eza mena baoteka nde eza kutu baklia mamwani mama oyo mbongo pene. Géant, ah, mama nosimba leya. Ede bino oyo lupango wako. Papa, mbongo oyo nyonso omoni oyo evimbi boye ezali mbongo. Mbona mbongo. Yo koko yeba place bateka, baza koteka lupango te. Lupango eza, lupango eza. Toyo lupango ya entre bamili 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 bamili, toza ata entre. So mbongo bwana ngo eza na ko. Ejebe moya wana. Esanga eyebani puite ebele banzila mibale ntango soki wana de papier ya 2000 2000 ekokoka lupango te. Yanshan. Papa, soko omoni mbongo evi oyo evimbi boye, mpo na yo ekoki kozala combien ndenge evimbi? Yanshan moke, yanshan bango a mokie bataya yo te, yo ene mona. Oza kowelela boye. Naweli te mbola bino. Mbongo vite. Tala. Mbonga vite. Yo kopepera lukope lupango ya tokoma bapere bazwa. Dossier eza commission. Baza bango na lupango te. Wapi eza? Lupango ezali. Ezali okokimona. Peco babola baotelema boto to basanganaka te bo nde tokende boye bozanaka mo chef de quartier eloko ya te. Basimba bino te. Nga moko ndinazaka pomba to Esimba mbongo. Pesa yebani, ya yebani na koto na quartier oyo. Péchant. Nga moninga fumu bwata bayebi nga koto trop. Nga nayebi bato ya mabandi bazalaka mingi miyibi te. Bato serie, bato batanga trop. Papa, oyo ezali mbongo. Fumvatana ayiba mo. Naza kopesa moto ya libandi. Nga azaka nga alinga moto ozala confiance na ngai. Ayeti kutu ba 20. Naza na conscience, naza na conscience na yo. Conscience te. Papa, nga pakina oyo oka pakina na lili nga napesa bakope bamapa po bokanga lwami na yibi weni. Asi mona biso, asi mona biso. Boye te, boye te, boye te, boye te. Mayembe ashite. Boye te, papa, te. Na bapetana boya buti okanga boye, bosala eloko eloko ya te, bosala eloko ya te, vimba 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 vimba. Eza kovimbisa. Vimba. Ameli levi na mayele te. Bimba, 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 toke, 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 mama, toke. Saka bongo. Boye, ateti Kende bongo. Vimba, oh, vimba, vimba. Lokola bamaître. Aza na leçon. Tamongo tane mongo. Boye, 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 vimba. Bagarde corps, bagwar. Baguarda, baguarda. Bo bagane ko babeta biso mpo biso mona biso yango. Yo banda kuna ozo compliqué, wana comprendre yo te, nabi boye. Ah, lopango yango yango baoteka mokolo lopango wana na kati biso tokota wana tosenga na ye mona kwelu. Oyo baza koteka yango. Yango oyo. Kitoko makasi nde eza. Kasi chambre pesa biso mbongo toshima non toswana kwana. Biso tolandisa mbongo mpo azala sike toyeba na mbongo mpo batoka na client. Wana bamona mbongo. Papa, idée ya mwana eza bien. Tolingi mbongo mingi, yo kota biso tosimba mbongo. Shima shima mbongo. C'est bon, problème eza te, mbongo eza dossier totiki na biso ya biso okende. Te imisha ashi. Sebokatie bongo oyo. Bato ebele baluka lopango omona yo lopango ya bien na place te. Papa, oyo ezali mbongo. Oui, eza mbongo. Kosala baventure te, papa. Enawa te, eya mbongo. Moto atindaka amona age na mono. Biso topangana so abika tokotisa bino 2 minutes kaka 2 minutes ndenge fala yembaka nzembo 2 minutes obie soka 2 milliard. Omemi mbongo. Kozoya. Yo opesi mbongo mpo ya nini? Napesi mbongo bie, topesi mbongo bongo yo ozalaki wapi? Ntango oyebisa oyuka mpango oyebisa ngai géant. Kako na kamwe mpo na nini naye nzela moko na yo oni boyeko. Ozalaka no mpe mayele te, opesa na mbongo omoni oyo te. Bongo oyo nini balakisi biso oyo lupangu te aza kowomela mpe moto yango banda kotaki neti moto ake toilette. Mota opesa mbongo na ngai agent. Tala lisasi emoni mwana mobali moko atelemi wana, totuna nano. Ye wana fwesha toye ye wana. Papa. Bonsoir. Tika telema kaka place wana. Bonsoir, Ero. Ero bona kungi. Songo baza kowumela ndenge nini? Banani? Bato opesi mbongo lupango na biso. Ba malembe. Oyo eza pa na bino te. Pa banani? Pana. Si topesi mbongo. Bopesi mbongo. Oyo nyama yeyo kuti kaka yeyo oyo wana na oyo. Bopesi mbongo bana. Pa noko na bino. Noko na biso. Awa résidence na biso. Wana deux portes. Oyo porte ya kobimela porte mosusu ya na nsima. Ah, eza. Bino boza na résidence kasi biso tosombi lupango. Biso tosombi résidence. Bino nde mbo raisonner bien te. Bokota boluka bato na bino bosombeli lupango. Mwana ko lupango ngai. Lekisa ngai kasi na papa. Mwana yo zonga no. Shano moye nanu boye. Sino bato bakotala lupango na bango basombi lupango na bino to lupango na biso. Zonga no boye na oloba na. Sona na mwana so te na wakanga porte bokota asuka. Papa kosala ngai. Nga na lina sunga bino nalakisa bino na porte ya nsima kote babimelaka. Kasi te yango wana tokotya loka te. Place wana eya ndako te, ya porte ya nsima, donc a eza ekoteli kuna ya ebimeli. Donc ndenge bakoti ayo bake kobwaka kobima kuna. Namoni ye de jeune garçon moko boye banda otala mwa je moko boye bakote na wana na asik babimeli mpe na ndenge ya nsima wana. Te. Kosimbanga boye te, osimbanga. Imisha, imisha. Mbongwe. Ana emission mayo mami maye. Isasi mbongo ekei. So biso opesi ye mbongo ya misusu mbongo na biso toti kuna ayisi bino mpango awa. Sikoyo mbongo yango bopesaki ye to bopesa ye nga mpo banda komplike nga? Biso bamio misato baconditionnaire. Ba biso misato bakomissionnaire bopesi mbongo yango bomoni elongi na nga. Tala nga na obe bomoni elongi oyo. Tokei mbongo ekei papa. Salaka bajete eza mbongo ebele. Mbongo ebele, mbongo ebele ya bopesi. Yebisa ye, yebisa ye aufa. Kanga kizengi na yo. Mami na yo matango izengi nyama. Bino bwa bato bwa bato oyo bwa bato afunda tala simba. Oyo simba simba ye tala. Okay, kaka bati bati mbongo. Kala yebisa ye na kubwaka na kubwaka ye mbato. Bwaka mbaso. Eh. Mowe eh. Kosala baje wana. Ya pembeni ya kopesa mbongo bomona elongi na wati. Mowe eh. Wa mikolo ti kopesa motu na bino esalaki. Bonjour. Ata ndambo ozo service te. Papa kende kende kende. Bongo. Moto ya moto aena géant na ye yandanga untu te oyo na te mpona antisocial ya moye na nyato ma onfi oya te oyo yesha moka mongo esali eza ngai. Omelanga nasala. Kende. Allo. Eh? Ma Mireille, non nakie kuna te place otindaki ngai. Tara nakomaki da banda lobi na butu. Faut napema nanu après naoke kikolo. Ya ya ndeni bino kuna poto botikale bien. Ya ça va, problème ya te. Nakokende mpenza kuna, nakokoma kuna mpenza epa vieux na ngai Diego, mokonzi ya sombri ya paya na kikolo kuna mpenza na komite. Donc nakokoma mpenza kuna na ndenge otindaki ngai, faut napesa babiloko wana. Ya problème te. Ya nasepeli bino kuna pa bozala mpe kaka bien, bobatelanga biloko wana, biloko wana tiki kuna pa atuka, bobatelelanga yango. Ya nasepeli, nakome mpe ya bien, nakome bien mama. Ya merci, merci mama. Mama, ovandi kaka? Nafandi kaka papa. Naosola na bato ya poto awawa, batunanga ndenge nini nakomaki, nayebisa bana nakoma bien. Obimeli wa? Nauti kolala. Distance, distance, oyoka bien te. Keke ndeni papa, namoni opoza na nini boyini ya omi. Distance. Ata. Yelanga ye te. Olobi? Zalaka na kiti. Sasi mpe makambo asalaki. Jean. Bonjour. Awa libulu kusana. Eba kom, franchement, ajashuma anshite. Franchement, ajashuma anshite. Mama. Ya makasi te tata, ngalinga kuna kobanda nayaki na komi lobi na butu lupango, bobetelanga te lisolo moko te pana makambo ya lupango. Yo nalingi nayeba bosalaki ndenge nini. So da bosombaki, boke kolakisanga. Sono bosombaki te, bopesanga mbongo, tokende koluka lupango biso nyonso. Nashe mabo ona mutu e. Mwanga bate bongete kashi. Ya lisasi tosolola. Mokolo wana mpe bozoba oyo oza kosala ebandaka kaka boye. Omonanga wana onoshama mujoma no omonanga mamo ona mutu e. Mama, batuni question, question wana batuni, wana batuni yango yo te. Oza pressé ya kozongisa réponse? Na josha ya poche. Bayimaki mongo. Ah, ya lisasi, tikama makelele nani. Bayimaki mongo. Mbongo bayibaki. Yomaka 20 jean mabi yoma ashe. Esa olobi, naloba susu nini? Alobi nini yango? Alobi nini yango? Alobi bayibaki mbongo. Yo loba. Bayibaka ye te, bayibaka biso mibale. Ozalaka elongo na yo te. Yo omaki nini tompesha mao. Tata, za nano boli bosala film. Théâtre, théâtre. Théâtre boli bosala. Yango moni banda oya. Ebela mbongo nga napesa ya bino, bayibi nini? Bolinga bosalisa bajeto nini? Yango moni banda oya, bavisi nyonso edesera nga nyonso nakoma kaka. Eshe mamo ona mutu e. Tozwaka mbongo mpo tokende kotala lupango. Tokomi kote moko boye, tomoni basoumissionnaire balobi yo bayebi mpasi baza koteka. Ozwi mbongo mpe shima o. Basokore biso. Bame o bapoma baja una she ape ata nyonso. Basokore biso, balobi baza koteka lupango. Nzoka ntango bakoti, nga nalingaka naboya, naboyaka na nga mpenza kopesa bango mbongo. Ya lobi topesa kaka, bakota nango, bakende kolakisa patomona kolo lupango. Ata azala moyibi, ondimaki te. Fumuvu atongo nde nani yango? Tata, ezala no bino bozwi mbongo, bopesi na maboko ya motu, moto wana azwi mbongo, akimi na mbongo. Akimaki te, akotaki na lupango. Akoti na lupango. Lupango oyo bino bolingi bosomba to lupango na bango? Oyo biso tolingaki tosomba. Azaka kuna ya lupango na abimi te. Mama, tata, mbongo nani bayibi? Oyo ya ngai, oyo ya pasi na poto, boyebi modele na ozwela mbongo wana te. Tata, omoni mbongo na nde bayibi? Ngai na koteka nde lopango oyo, lopango oyo ya yo nde ngai na koteka, mpo ngai na ozala perte, nazwa perte te, nazwa perte te. Kasi bokufa, bakotikala na nini? Nakoteka nde lupango oyo. Moko yo okufa, ngai nde nakotika na lupango na nga. Yo tika eloko te, yo tika eloko te. Oteka lupango. Nga kuso. Nateki lupango yo kuna obengana o. Nabengana mpa mpo namona kuta ata sasi na yo te. Ebela mbongo mobimba ba ngai natindi, ebela mbongo ngai natindi tata. Azalaki na lisheti. Azalaki na lisheti. Nga mpe etali ngai te, nga mpe nakozwa lupango oyo. Mbongo na ngai ndenge nazwelaki yango papa oyebi te. Nanyokwami makasi na poto, ee ngai nanyokwami. Nzoto na ngai nyonso mpe enyokwami, enyokwami. Nzoto na ngai enyokwami makasi na mbongo ya pasi, mbongo ya pasi. Papa bo, ee papa titi. Makambo ya papa na mwana ko awa eza te. Lopango nga nakozwa ngo. Mama oza kofutisa ngai lupango. Yo nyokwami na koluka mbongo. Yo oyebi ngai na ndenge na nyokwami na kotazeni. Papa bolukela nga mbongo. Bolukela ngai kasi mbongo na nga. Bolukela nga mbongo. Banyana yo bashuka. Nalobi la bolukela mbongo etali ngai te. Bolukela nga mbongo. Nga nake natiki bino bolukela nga mbongo. Tozonga kuna tokende koluka na mabele tanto tokomona. Na be ya ntela nga ba itomi ba e ngate mono. Eh, nyonso ezalaka foti na yo. Oza pre nayebi te nini etindaka natambola na yo nzela moko. Ofuta mbongo. Nzambe, mwana boye bapesi nga na place, mwana boye ore bapesa nga ata 4 mabata na nga na bokola. Makambo nyonso ya mabe mabe, mwana akende kofutisa nga lupango. Sava ateka lupango oyo. Comme ça soki ateki lupango mokolo akokufa bokotelengana. Okende kokutila na poto kuna. Yokanti poto ya mboka na bino. Nga tata, namoni mpasi mpo na kobota. Yo tobotami na 7 mois. Oyebi souffrance opesaki nga. Mpo telema pamba, otelema ndenge mwana nyonso atambula, komonisa mama na yo mpasi. Kosumba na kosumba. Boni boye ko? Teka lupango oyo etali bino, ngai nazokende na ngai nakokufa. Soki oteki lupango oyo bino bokonyokwa. D'ailleurs nakomitekela nano eteni oyo, toteka oyo etikali yango. Mwana mabe. Olota otuna mo makambo oyo mpenza makambo esali chidima oyo toyo te. Naza bien. Oyo oye oza na Angola nga nayebi. Oh, nga deya nakomaki. Basi. Oh, yo kaka si. Nga nakomaki nakomeka avant-hier. Nayesa kuya. Explication opesa nga nde po tokutani na yo. Elonga kobenga nga o explique nga te naza na ya na Angola boye boye boye. Nga naotuna ye lisasi soki balabala nini wana ye pa oloba nga pa ayebi na yango te taka kotunaka ye taka ya na nga kizengi. Ozala ya kizengi. Yo nalakisi oyo bapara te eh? Natikoli omema mpa ya biso. Yo moto bano oboya nga nakende epai na bino te koluka na mbongo mpo ya obala nga mamo mamoko zo na nde na boye façon nalukela mbongo mpo nabala yo mwasi na ngai donc naluka mbongo na façon tout na na mbongo obala yo. Oza mbongo obala nga. Na mbongo obala yo ya sire. Ya sire ba mbongo eza oyo obala nga. Mbongo wana nakokufa na nga nzala me mbongo wana ezalaka wana mpona ya mbongo ya libala. Asambela ngai. Tika na kosesa abo tokotaka na kati tokota na kati. Nanosapana kutana masa na nga soba na miyaki me. Bongo osala. Te o oh, ayi pa biso. Apa bino. Ah. Apa epa na biso. Nalenga na nga soki ebeka pa bino okota na pesa ba bokilo mbote na ba ndeko na yo. Aza pa na kati papa za kati na ya na nga. Si tokota. Déranger bango te. Te déranger te tokota te. Chidima. Anga vela donc makambo ya célibataire pa na nga esili. Mama eh. Apende pa ba papa penya, papa baza na bango. Lupango na biso ya bien. Abula oteka lupango te. Lupango no eza bien na place oyo oteka okozwa mbongo mingi. Lupango kala te na oteka ngo. Tata eh papa ye, papa penza yo. Tata nayeli yo mopaya. Achante ah. Tata nayeli yo mopaya ozosimba simba moto. Tata mopaya ye yo eh. Mobali na ngai oyo nayebisa yo ke nazala mobali na ngai alobaka kobala ngai na tinda poto nde na ye oza na opresente yo papa deja nga nakokanga bamiyaki bamasa baozela nga oh yaka ndano bamiyaki nsima nano ata yo moko oh na tiombo ndenge nini yango. Oh, nga dana mimi de awa de pa papa. Kukamatela mopaya kiti. Eh, nakezwela ye kiti eza noya. Nazwa kiti. Papa, oye nango. Lupango. Papa naza kotuna lupango oyo ozwelaka mboka. Nashe maboko na mosu e. Tata na mwana loko moi nde oboti nde oboti mwana wa mwasi nde bobotinga na mwana okona papa. Vanda na. Ayo ayo ayo. Mobali ya mwana vanda. Nayo aye. Nashe. Yeko lekaka nde banzembo ya lisasi. Vanda te papa. Nazali mwa show. Ndo mbena na mona okala papa vanda. Vanda tosola na. Nashe maman na mère. Yango no ah japna. Suna yo ma fo oyo ah gea. Nashe. Bana boba bakota na kati kasi bato bakota. Wani nya. Yo. Adam. Moshisha naza ah. Esa. Nga nakalisaki ndenge ozoya boye oye nango mbala moko oye nango lupango Oh, lupango oyo nga napeselaki yo Pesha lupango. Ka siko ya lisasi. Osalaka boye mpo na nini nga tata monene akoki kobosana yo Tata mutu na ye ka Basha yango mpona bino. Mobali na no ba iki. Mama. Ayiba mo ye. Mbongo na yo ya lupango ntango na ye oyebi koluka. Amimisha ah ah. Mwe misha misha mama. Respecte ngai. Barespecte ndenge nini? Ya lisasi na boye ti boye ti aza mobali na ngai. Mobali na yo. Aza mobali na ngai boye ti bokangaka nge boye nde nini yango. Problème nini? Na kombo te problème Oh, oyo. tata. Géant, géant. Ata bino mama nga na insane. Tata. Omoni lupango mbongo otindelaka biso somba lupango moto akamataka yango. Eh. Oza sincere oza na posa obala na famille Zela, zela. ndima kaka. Papa Zela na mbongo oyo olobela ngai ke moto ayibaki askrokaki ye. Ye moto akamataki mbongo lupango alobaki aza solutionnaire. Yo. Oyo apo. Fanda azalaka pembeni. Likambo nyonso basololaka. Ben. Ozozo brutaliser nga boye. Omai nani? Ah? Omai nani? Zela nanu ndenge naokotela ono ndenge yo ozolobela eza yango ya solo. Eza ya solo. Nga na kokosa. na raison. Libandi oyo nga na kokosa na kokosa. Eh, aya bayokanga biso azela aza motu te. Eyebisa aza motu bayokanga biso awa. Toza na kati ya lupango soki tosali yango. Tata moto oyo otaki po tumba ye. Kasi na ngai na peshe. Toki remplacer ye na place ya peshe. Basola nyonso kuna malembe tata basola nyonso kuna Bosho ah Bosho ah. Basola na malembe. Komba, pardon, komba. Eh. Bosho ah. Zela ben tala na ngai yo kokipe. Azobeta ngai. Sincere. Yo lelo oza koloba tosolola na malembe olingaki kolongola kitata na mwana mokolo wana. Mpona mbongo eh mbongo. Esika oyo mobali na oyibaki mbongo amonani. Eh. Oza koloba tosolola malembe. Nayibaki te papa, opesaki ngai. Nayibe te. Bapesaki yo mbongo. Eh nzambe azwa lokumu eh omoni tata bopesaki ye. Bopesi moto ya libanda te chance mpe bopesi ye. Eh, bapesi yo ezali. Naluka moko na Eh, obalaka, bana. eh. Naluki mbongo, naluki mbongo, nazwi mbongo te. Nakuta papa watambwa na mbongo. Balongo basomba lopango. Ayibi. Nayibi te. Lokola lopango ezali note, nazwi mbongo na bombi. Eh, bango bapesi yo mbongo. Mosusu na bali, nabeti Paris foot, so nalia, nazosi bango na bango lopango. Eh! Yo mashasha omonyo ayi futi. Hein? Te ya lopango nde na ngai apesi ya Paris. Ah no no nyama. Mbongo ya mwana na nga moko okende Opesha. Mbongo nde bosa Tata Zéana, Mbongo ya olimwa. botika obeti non. Ben loba no mbongo ezali. Mbongo na olinga na bayelo mbongo wana eza wana bomba. Eza nango kuna na Eza ndako. kama na nga titi. Donc yo lingo bala nonga na mbongo na nga moko. Eza problème te papa, osali kutu bien bapesaka kutu na yo chasse kuna moleki nzela. Na yo kutu obombi. Nalongoli Eh. te kwanza. Eh, olongoli eloko te. Ntango na nga nalongaka 100 kwanza mais motema Motema eboyi. Eh, nzambe azwa lokumu, motema eboyi ko. Toke soki ezwa mbongo. Tena lupango. Bazala misha. Ya na ngai. Bazala misala. Okende kozwa mbongo. Kende kozwa mbongo ya libala. Kende kozwa mbongo ya libala. Mbongo ya lupango kende mbongo ya mbongo ya libala. Bozobeta beta bete boye nde. Aza moyibi. Oh. Tata aza moyibi sikoyo vitalité mbala moko mbongo oyo azwi. Papa bokende kozwa mbongo libanda. Papa, bienvenue na ndako na ngai bokilo. Bokilo su ya nini? Deja da azwaki deya mbongo. Tokende azongisela nga mbongo. Akaba bolingo esili. Yo oza kolinga napesa ye libero. Totinanga naluka mbongo na bala. Natina koluka mbongo. Toyezwa mbongo. Toye mbongo. Ah mbongo. Toke tokezwa mbongo. Jeana. Tema na. Bokende kozwa mbongo. Jeana. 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 Bo Jeana. Bo Jeana. Bo Jeana. Bo Jeana. Zela. Jeana. So on ah mbongo ya te. Omima. Aza komema aza moyibi. Tata tokezwa mbongo. Aza moyibi wapi? Ke ke mamisha ngo shiko. To eh. Tokokende elongo. Ngambo emotion. Okomema ngambu. Oh eh. Bongo bengela ngai moto bobandaki kobeta na ye kinder. Oyeba makambo na kosala biso. Kamatela mopaya kiti. Eh, nakezwela ye kiti eza noya nazwa kiti. Papa, oye nango. Abetaka ngo fort. Mboka eloko wana bandela yango ye nango abetaka yango. Constatation. Yeah. Action. Papa, omuta kubomba ngo lisusu mpo na nini? Lupango. Napesaka yo mbongo ya lupango te. Moto ayeba mbongo. Nakoka te so aye na lupango oyo nondeli ingénieur. Mais seka kati. Koseka wana nde yango nazo filmer. Noseka nakoka te. Yapesanga mbongo.